Ya saleri. Papa, maman na biso ayeko pesa nzambe na o merci. Oui. Nzambe na nzambe ba surnaturel. Amen. Maman lobi a soufaka na maladie ya mikuwa. Voilà. Et ça lui même plus de 10 ans. Alléluia. Ata moni médecin et ko katana mona douleur wana ezongi. Yes. Mais lobi na tongo alelo parole de connaissance et bimi. Lobi za na mutu moko awa nzambe na nga abikise na problème ya mikuwa. Maman a dit ça lobi, tant que yoki parole wana, ya lobi na lobi kaka merci. Habitant na lobi kaka merci na lobi la nguya moko e frappé et tombe linga mama moko e bambinga na se. Ne dis pas ça, maman. Eza bongo. Eza bongo papa. O deke o yoki parole wana o mir o mir na lobi na se. Deke na yoki parole na lobi merci Seigneur et puis merci wana emporté ngati ndenge na yeko se retrouver liboso awa. Est-ce que tu koki ko be? Oh my God. Betela Yesu wana maboko makasi. My God, my God, my God. Mutu asimbi ete zambe nde asimbi. Natongo lelo presence wana oyo ezana katiska elata mobi manayo. Nalobi elata nzoto. Nakombo na Yesu.